Ma Mission TV, le miroir du monde. On ne commence qu'à lobby. Et cause à l'okuta, cause à solo, on a tout évité. Voilà, ça la qualité belé, moi on a nos babana détaillé ça, belé, à où mais là, à qualité de ce que maman a fin de l'année, à où mais là. Malobé comme ça là. Mais je vais aller couler la perroquet ou misali zaté. Gana dilatir na ngai, na kwa kuba milité, alinga misala. Lopango nanga ban na ngiringiri nango ayaki kofete na bango aremetaki ba poulet pe baloso bonne fête ya nouvel an ele kamalamu. Bon, on a commis la guérison. Ça y dit pour la commune en 10. Ça y dit pour les communes de Kozo. Nous va balabala nini sur ça on a mutu. Fondation na yepo pas na ngiri. Ya otako commenter les billets pour misala na et bon na Ma Mission TV, le miroir du monde. Bandeko batali mbote bipai biso bozuli bapu ya kolanda biso tokomi na tango ya sembo ndenge générique l'accès bino bandeko batali nazana esengo koyeba ke boza ebele liboso ba etano na bino ike pona kolanda biso merci na bino de partout au bozolanda sembo nde tolobaka yoko sembo miso ya lisolo sembo miso ya makanisi sembo miso ya bitokutana kapona kobeta politique pe masolo masusu matali kita ekolo merci na bino na 24 communes ya Kinshasa. Vous avez belé bolanda biso, merci na Brazzaville. Vous avez belé bolanda biso na Brazzaville. Vous avez belé bolanda biso na le 26 provinces ya République démocratique du Congo. Bolanda biso na Benin, na Nigeria, na Maroc, na Égypte, na Algérie, de partout. Merci. Na monde entier, Paris, Bruxelles, Hollande, Irlande, États-Unis, Mexique. Bolanda biso de partout à travers le monde. Pour na repesa biso ba suggestion ba remarque ba proposition pour to ba ka émission yo to sala kango pour na bino merci na équipe technique lelo toza bongo na Veambata mwana ya Barumbu Tata Mobich Freddy Takidi bangonde baza na caméra toza na montage ya Tony Binda dia Tabau merci na équipe technique na chef d'antenne Guy pour tout le grand maestro Bandeko Batali sembo apoko ya lelo ndenge générique et l'exhibino pour la première fois nakati ya sembo na ebike boza ebele benga moninga loba na ekota déjà to moni générique lelo to ebi mobenga mi oyo akoza nakati ya sembo donc ezali sembo pona biso to fana nanu to yokaye plutôt landa eti na suka nde na lobaka tango sembo ebandi zwa télécommande yo bwaka yango nanu parce que na tango sembo ezoleka ailleurs en cet instant il y a absolument rien bande ko bateli na sana plaisir ya koyamba pona bino honorable Edi Iyeli Molangi député provincial élu maire député provincial élu ya commune ya Kinshasa mingi azabongo baponie na commune ya Ngiringiri obobenga ka Ngiringoto Edi Iyeli Molangi honorable député provincial azamobenga minabiso awa ezambala liboso to yambaye na kati ya émission sembo bolobaka bele ndenge nini honorable Edi Iyeli alekaka na etando yekete yaza député na biso to ponaye bona lobaka te kasi lelo sembo to tie maboko lelo boko yoka pendant 45 minutes lisolo to betana honorable Edi Iyeli oyo vraiment na tango ya Covid-19 butala kaka ngana bandaki na émission na masque yepe azana masque na parce que aza député provincial Edi Iyeli Molangi mbote na yo honorable député provincial Mbote mingi mopanzi sango de Bozulu. Ala uzana masque na moni sensibilisation za makasi. Oui c'est ça na maladie na wasena bana na ngai ngiri bolimbisi pona lobana masque balanda papa na bango molibeli bango malanda. Merci. Alors na honorable Edi Iyeli Molangi to solola moi makambebele to solola parcours politique na ye to solola le raison ya députation na ye to solola motivation à création ya fondation na ye to solola la réalisation sociale ya honorable Edi Iyeli to solola redynamisation MLC Bando Batali boyeba que honorable Edi Iyeli azabongo président interfédéral ya MLC Funa 1.
Président fédéral. Fédéral MLC Funa 1. Voilà. N'a pas confondre on a Valentin Guérin Boté. Toboyiba problème donc on a président fédéral il y a MLC Funa 1. To solo là, les camarades dynamisation MLC Funa 1. MLC Funa 1 ils ont ba commis le rôle à Bandalungwa, Ngiringiri, Kalamu, na Kasavu. Voilà. Et puis Nasuka, Boyebake honorable Ediye Lazabongo élu pour na compte à partir à mouvement de libération du Congo. Tokoyi ko yamba été na plateau sangeto solo là, les camarades président naé Jean-Pierre Bemba Gombo. Alors, honorable Ediye il y a encore une fois na pesombo tendengo fungoli biso disebeli aux députés provincial. D'abord avant to kota na solo na naeba tango ba vota kiyo. Tango ba proclamer na Séné. Ediye Limulangi élu député provincial ya commune Ngirenge. Ozaki na mama na bana to ozalaki epa moninga to ozalaki na ba course tango yoki ke edi yeli nanga tangi kombo na yo. Esala ko ni na mote. Te isenga sengo makasi mais yebana ki déjà ke na kolika. Po nza ba kosa kate. Po na kubata ki zaki fo nanga onyi so na sala kana makansion so na sala ka utaki pa nzambe. Eba pokaminga erebimi en tout cas nazaki nesengo mingi ko sepela ezwaki so nda kwa wa libota mobimba to sepela ki makasi na 5h du matin ndeko Zulu to komona ki na libota mobimba tourner ko kumisa nzambe le faux banane ko kumisa nzambe le mettre des temps et des circonstances oui na Saint-Pédis wana tourner ko kumisa nzambe. Voilà, honorable Edi Yeli to bayo yonani parcours na yo nini Edi Yeli bimara ka boye papa social outi wapi. Merci beaucoup, mon père Samuel de Zulu. Vous allez voir, tout le monde autour de la carte. Vous vous présentez dans le Lengi. C'est bien le beau. Oui. Et dit Nazali, papa Bana Mutuba. Nazali marié, na maman Missa Change. On a le Lengi à Poso. Le Lengi à Ibale, Nazali homme d'affaires. Na bandi d'affaires n'a depuis 1991. Époque à maréchal de tout. Homme d'affaires au bateau na Kinshasa bafandi ba papa social malamu aibi edi yeli to kota mozilo papa social parce que notre papa social depuis 91 papa social azala quitté ya on rappelle que ça on a pas bon motuna papa social azala quitté pour ngala tout la papa social yé na edi yeli kaka edi azala quitté ba 91 pour ça ba faire on a le lengi ya ibali le lengi ya isato nazali président ya fondation edi yeli le lengi ya ine nazali président fédéral, il y a FUNA 1, il y a MLC. Donc, il dit, ce n'est pas un parvenu. Vous avez un Congolais de pur, de papa, de maman. Il y a de continuer, on a la question, on a côté, on a zali, côté à papa, on a la question, côté à faire, on a la question, qui n'a pas fait depuis 91. La bani va faire en 91, en 97, époque, il y a président Kabila, le père à côté. Le président Kabila, le père à côté, n'a qu'à Congo. Il a voulu que nous fassions ça. Nazaki Kambista les personnes de Zulu pour la confondre bureau d'échange la carte à Matadi. Nasi eloko wana. Est-ce que Makambo ozolo beza ya solo? Oui, oui. Kambista liboso fungola bureau d'échange na Matadi. Na Matadi. Soficom ina simananga ndeko Patrick Libanais ou balaki liboso na Soficom aya kuluka ngai na bureau d'échange. Nazaki na ngambo ya métropole. Banque métropole BC et wana na métropole wana. Big, puis tout fungoli big wana ya papa Kindwelo eratini papa Sisa tout fungoli BBC na Matadi wana na niveau métropole wana na bandi ba faire na ngata balaki ana Kinshasa régime échange na Kekuna na bandi ko volu na bureau d'échange na Matadi wana osali bambo la boni na Matadi na koti na Matadi depuis 97 na ekotika Matadi na 2004 obimi on s'est décidé aux ngano ngoma Kinshasa oui wana na cadre ba faire elle a komi kuna Lingomba ya MLC et Kumakate et Komi. En 2004 non, na 2000, na 2001. Na 2001 de MLC et Kokoma. Na Ekokota na Lingomba ya MLC, ya Jean-Pierre Bemba. Na 2001 on attend baye. Oui, na koti. Ah, donc ça muta kala MLC. Oui, ne Kozulu. Donc 2001 on a 2020 19 ans. Oui, ne Kozulu. Na bandi na 2001. Na koti comme trésorier provincial. Président fédéral na Ngazalaki Roger Nimi et c'est quand on a appelé ancien ministre sport on a épé mana kimia na pe pour inde mutala ki sibiso nzela politique ye mutu azaki président fédéral na ngai na kati ya Bakongo te kozuma solo robeta na Bakongo ezebele président Roger Nimi ake ko inaugurer hôtel na boma tozaki na ye
tobani discours kosolona de 20h à 3h du matin bapesenga poste ya trésorier provincial ya Bakongo mutakobomba misolo ya MLC na kati ya Bakongo bamoni TTT tomoni moni yaza makasi na musala akozaka na poste moko te bayekopesanga poste ya vice président ya bagene ya MLC Mobimba ya Congo central titulaire na ngizaki Dr Paul Bungena secrétaire divizaki la Josi Bidwingi to travailler na bango malamu to sala musala nyonso malamu de na 2005 na kozonga na nguma Kinshasa awa o pe nyonso to kuba litalité teke to kapi ba politicien o to kuteka kuna na matadi mingi bayibaki te isa kateka kama kango Italie na politique on a kuteka na mukuna isa ki mwa bitakata no mais ba kozanga parti bayibaki mukonzi na ngai watikaki bongwana ayibaki yango makambo nyonso kuna zoki na Bakongo ayibaki yango aswaki pena mukonzi na biso ya parti Jean-Pierre Pima Kondo donc nazali mwana ubie ya MLC ya lobite nazali mwana ya MLC ya kala ya ndako 19 ans biso bato to implanter parti na kati ya Bakongo Edi voilà ozongi na Kinshasa na 2005 Edi yeli sikoyo papa social eye na mbula nini papa social eye na mbula nini napesa kio na consideration na biteni mine ya mibale oyoki papa social eyaki bo naza mwana ngiringiri na fona na Bosenge numéro 147 na ko fona na Prince Kasago de ko kaba babuta makanango ndebe bato so bageza éducation tete ndiko mutako santé ko kaba ko fosa kateki mutaote mutona kaba non isa ndiko zo ngana éducation pina mutema na fona bandeko na Bosenge bamoni bazali kamo bakote minga ote to tala kambise moko za kaona sunga biso te to na problème boto ki pa kambise na matanga to ki pa kambise na mais ndikonsona aza player aza malamu na komi na presque Kasavo okimi biso kuna Bosenge ngabino to zaka isika moko kaka bande ko bazoki bota non papa oyo ndikona biso oyo to muna batu boité aza politicien te aza na poste moko politique te mais pourquoi babouye mais non oyo kumilika mosusu ndeko Zulu esika ndeko no akuza kumba papa social wana na ba pepe na ba neni wana so ko kozala na moi mémoire oui on a dit ba 2012 2013 ayo pesa kumba papa social non to pesa kumba papa social bale ko bolimbisa po moi protocole ezali malaria ezali na moi grippe ebetumisa ki ndeko toke bapesi kombo ya papa social na ba 2013 na bana wana bana ngiringi bapesi kombo bana ngiringi ndoko bana ngiringi abi papa social boti ba parti kono on te pesi papa social mais OK ça va papa social kuja kusunga kandi na sala ka kwa kusunga na ba jeune to komi na ba 2015 2016 au élection quand ba ngopesa na papa social il faut ko postuler donc postuler ça veut dire ngo idée ya yote eza population ngingi mtetinda kiyo pesa ko idée ndeko Zulu yo yebi na pesa d'identité nga ya ba faire yele ba ba faire nga na biso na ba faire depuis époque ya maréchal Mobutu ona kuza makanisi ko kota politique ndeni ona politique na kwa kuluka nini ndeko Zulu la koti bande kuna ngai ba ye ko pesa ngai akatika na postuler ndeko Zulu tout le monde a lelo muntu soka ina cadeau vous allez whisky le bloc bien on a pesa ngai tembe kama mke dans ce moment j'ai moi whisky zoa cadeau pour on dire parce que moi whisky na ba kisa na kata ba non en tout cas ce que postuler na muté muzana yango ko kanisa biso tout bon oui OK ça va na sudi kanisa bien ndeko Zulu na ko bomba yote eloko moko oyebi mbongo ba futa biso mbongo na parti mbongo caution ouais élection 2018 la partie ouais 2018 ouais il y a 2018 ba futa na parti mais ba ndiko ngiringi bazongi sanga mbongo na ba notable basangisa ki mbongo bazongi sanga mbongo ya caution bon honorable tango bana ngingi basengi yo balobi nde baloba na kicha tsa libaya yo moko soko tango vandaki oyena ndako na mama oresonaki nini ondimaki ba mbala moko ou bien ozakina na moi ko imaima politique ezama ka belé ngamna osala ba faire na ngana kesu na politique po balobaka osala ba faire na oso se retrouver mais soko tina politique comme ça tumpiaka
yo moko siko est-ce que aujourd'hui tu as encore réfléchir to on dit maki mara moko na bosenga na ba te moto mayele so pe episode kambo ba proposer disomba la moko bonté on a couple dans un couple ça s'appelle madame na ndako ça na ana bureau na complet on a ko étudier ah so ki to côté politique tout le monde va trouver bazo ba ko ibé na politique ntazaki na misolo na ye akona politique pe sanya ye akoyi mara moko na pe pas maman to so na ba directeur qui ça na ba conseiller financier bonkumu na ba chargé de mission ba yele menga bazaki ngo so to kanza mo mayele wana ba bi non so ki ba tio député mais tout ils en a inconvénient mon côté na pe pas maman ah makambo ngo politique pe za passe mingi ta ba ndeko bele batika biso ta ndeko Daniel akufika mo na boteti yo ko des sous politique ya boye ko ça ande nini mabité politique pe za pe mabité pété ils appellent moi madame na ye to décision na maman na biro mobimba to kangi liboke akomi ba chena bi OK et on a créé ko postuler voilà OK na ko postuler honorable Edi Yeli ba difficulté ni no mona ki na commune ngirengere ndeko ko na mutuna oya suka ba na bagike nazali na production na lolingi ni ezaki lolingi ya kusala fondation isa ingali kusino mawana pona zali de nature ya mutema ya mawana pona mona ki modèle ba mama na ngai bana niveau ya passe na ba papa bana niveau ya passe na commune na mabili na ngai ngirengere non na kozoma kanisa kusala fondation Edi Yeli Molangi pona mona ki soki ndeko Zulu ki na bina sunga ka ngi mo nyoso boye na ko komate na sala moi na sala fondation mutu ya kokota na fondation na zo moyen ya kosunga pour fondation de créamaki na modèle ya passe ya boye ozo mona ba maman de Zulu na zo beta 7 ba mama boti biso baso souffrir na côté ka mapa wana 5 et 6 balamuki mutu oteka mapa 20 000 mais otanga sa ba université on a bien bon on a bien ils ont soutien de Zulu mais kratanisa qui belé pas mingi mon mais papa azaki na mosala ba pia société wana akoma chemin passe makasi au monde ba jeune ba 6 classe musali zate ba kina moi point ba sali cabine azaki na moi $100 akoy donc passe zaki mingi et on a vu qui makanisi pour ça la fondation de Zulu alors pas problème na parce que ngi bala ba za commune enclavé en tant que député moi na molobela commune ngi nena ba problème majeur au commune zanango parce que ce peut totalement bien et belé bazo senga deti sayo bacha yango makadame bimati bumbu pour bazo tshelo motema ba problème nini vraiment eza makasi o eza na ngirengire en tout cas ndeko Zulu na député ya ville Kinshasa motema naza Elia ville moto le tuninga makamangirengire mais malade eza na ngingire eza bila Kinshasa motema ole soki na lobby na ba commune ngai ba mususu be emuna mabe malade des ali mingi yo mo soki mbule beti de Zulu ko kolika balabala te so moni le mituka to kuna kotambula mingi to lingi mituka likolo ko mituka se e komi passe koko so mingi ngi ba balabala nyonso ezali mabe ba kanvu nyonso ezali mabe de Zulu na ope question moko poser ekutu wana obindenge ngilingili makameze ko sema de Zulu na sali makamba bana kuma député so ki tasaki ba pont wana tende Zulu dina simba pour l'équipe betaka boy ba dekizo ça ima on sali combien de ponts na commune ngirengere ça 10 pour la commune ngirengere 10 ça 10 pour les communes de Zulu na balabala nini so ça na mutu balabala nini on sali ba pont so tout ça na ata 2 ou 3 les ebelé hein pas on ngana za na mutu te ouais baba kingabwa pont ezali na musamba pont ezali na tende pont ezali na kwilu pont ezali na tangi panzi na tangi kingabwa natangi natangi petende natangi na musamba donc la salle ba ko ibele de ba pona o sala ngo permettre pour ba 4 ba bima 24 oui soko zui ngiringi soko zui na 24 soko ta ngiringi facile soko zui po kingabwa ata mituka ba 40 tonnes ezoleka ya pe ke ba pont to sala pe non ba ko ezali ya mituka koleka est-ce qu'il y a un suivi suivi est-ce que bureau nous ça la suivi ba pont nous sto o ça na ngingi 10 lobby et ça toujours à bon état donc Zulu et ça quand ndako na hotel sur les gens qui suivi ça net ngingi ils ndako na ngate suivi ça li po ils le pango na ndako na ngate alors tolobaki na émission lelo to ça na ba image Tony Binda Diatabao o tela biso na no ba image ya to ça na ba pont hein
bapon oyo olongo sauté nano autour dans les solas sayoti voilà obeti les solas sayo mais so kele na sayo pona ngana ndaka ona lobaka il faut na sala ala reba ndikuna ngai na muke onga na zwaka na kusama misala mais so kele na sayo tubwaki mabanga na sayo déjà côté nini na bwaki mama sayo na sayo na mama poto wana ni bandeli na makotona na bwaki mabanga obwaki mabanga pona ni na bwaki mabanga toujours en bleu sayo na nyonso ba maba zo moi ce qui mboule beti moi ce ko kina sayo de kuzu ce qui mboule beti ko appliquer vous avez boîte ou qui na boîte wana maman va avoir difficulté à 5h du matin maman va avoir besoin pas sous après voilà papa sous ça na zo ki choqué boye non na so maman na ngai na ba ko na vo kama panga na to so ngisa asi semaine ku ya on a déjà tout beaucoup mabanga déjà tout biba ba tarté to ki ko ngisa ça et bon mon point na elengesa honorable Edi là aussi moi problème ça makasi est-ce que vous avez lobela bana ngengere obeti motango te pona elengesa te elengesa en tout cas naza lelo te po na beti la bien na sa gouverneur campagne bubana ngingi ba mona kitu tekina kuna gouverneur autant ndingi misala isemi ni elengesa elengesa c'est la première série de kuzulu et to suna gouverneur bi non to alu to kile na sayo to ba elengesa po elengesa za nzela mko munene kuzwa ba commune belé et kosuna mingi to l'équipe elengesa bana ngiringi ba moni bilili bezali okutala ndenge elengesa salemi to l'équipe na gouverneur ya ville wana dengi basali elengesa batie makadami kitoko wana souhaiter na basali musala malamu lombo ya na souhaiter na basali elengesa en tout cas elengesa basali musala malamu voilà topé mamuke ndeko honorable Edi Yeli totana no bapon hein grâce à Veambata mona barumbu Tony Binda Diata ba totala bapon eza parmi le réalisateur honorable Edi Yeli Molangi na commune Yangiringiri tokei Tony Binda Diata ba bande ko batali honorable Edi Yeli alobi que asa boaki mabanga po lelo tolobi maloba muke bilili ebele alobi asa boaki mabanga bako remblayer yango ndenge lobi sayo po e permettre que po soko ba mama ona bazo teka maba bazo souffrir mbula soke bete sali poto mama amemi mansa na mapa na moto na sayo ona na nginga koki ko glisser azindi abukani mwa lokolo yango honorable Edi Yeli komba be yange papa social abi aboaki mabanga na sayo pona ko remble terrain wana ndo bozulu ezate pourquoi ba mama pe ya mapa pe ba sa musala pourquoi mama na biso boti bisona ezali pe soki omona mbutali soki za makasi mitu ka peso ka sayo wana ibimi ikatisi bandal obi soki tobongisi sika wana ezali to embouteillage pe ko kitamwa ndamu pona bandeko bandal pe bandeko boke le selemba ubumbu pasa la mwa koleka mwa malamu wana moi soki embouteillage za makasi bandeko ba mituka bazwaka sayo wana bazui bakoti bakena bapona sana kingabwa kuna babimi bandal ba continuer ba ke ba côté bazai ko kenge. Voilà, alors total ndenge grâce ya bokasité honorable Edi Yeli ndenge babwaki mabanga na avenue Sayo tokei Tony Binda direction Sayo na direction ya Sayo tokei Tony Binda Diataba mieux musala ya elengesa eza ko continuer donc Edi Yeli ayuti ko lobango honorable alobazala ki wana na gouverneur ya ville province Kinshasa total ndenge misala ya elengesa kuna na commune ngenge ndenge zali ko salema tokei Veambata mona barumbu na Tony Binda Diataba na biso honorable Edi Yeli oui bazo benga ko papa social olobi ko kabeza ya ko botama mais honorable Edi Yeli ko tonga pont ko sala nzela eza musala député provincial te yo musala ezali ko voter mibeko ozo mona pete ke ozape ko lekisa honorable Edi Yeli merci beaucoup ndiko zumu panzi sango mona mikili libanda avant mutakuma député faut s'appeler na ba moyen moni nataka mingi pana biso wa olalo la mukio na konaza na proposer député non député faut na ba moyen na personnel donc honorable Edi Yeli oke ko lukambo moté na assemblée provinciale non na ki lukambo moté ndiko panzi sango na ki lukambo moté po on a sala na on a ko sala et ko na bon na assemblée provinciale ah surtout ka sala na bineza ya likolo et matikutu honorable Edi Yeli ndoko zo na peso salaire mati to ko bango nekitano ikete essaye bala déjà na ndenge mati ato boko lo bango essaye bala déjà ya bino na ba député nationaux to yebi ndoko zo lelo soki oye na tongo ipande kuna yo okuti mutu baba to peut-être bana 5 sika seke imoko ndeko noto sipaka seke na combien ndeko zo seke moko mais zwa uzana 15 batanga na kuna ngiri zo ba problème ba garantir ba lupango ya bato zo bato bazama malade na ba hôpitaux
na sale wana ça eloko moko te ndio mona bandeko mingi soki ba bandeko nanga ba collègue mususu ba mingi bazaka soki ba bimi mwe bazongela base mwe bazonga izate po iza mikoro mikatano mingi eloko nazo féliciter ba collègue nanga ya Assemblée provinciale ou bazana mandat oyo nde ba otala ba base na bango malgré difficulté ezali mais bazotala ba base na bango ndeko Zulu o lobiki te salaire na biso oui salaire te ko salaire matito boite mais misala ezali belia ko sa ndiko no akile kwa pe koluka mbongo te itala ba misala to sala ngala ningaka nde misala emonana koloba okoki koloba mais fa misala ezala te ndeko Zulu to quand même ba misala balobaka malobeli ka misala mais soki bali koloba lokola perroquet wa misala ezate ngana dinature na ngai na kwa koloba mingi te alinga misala eloba pas ngala ba misala eloba. Alors, honorable Edi Yeli, à part Makaba Manzela, Makaba na commune Ngenge, il y a aussi notre problème na commune Ngenge. Et ça maïna l'utiliki. Ça pose problème. Est-ce que mon gongo et honorable Edi Yeli c'est tombouami na niveau à régie des autres na niveau SNEL pour quand même population à commune na yo l'utiliki ezala maï ezala. Merci beaucoup de Mopandi Sango. Na bali ko na commune ngai. Au moins ma maladi wana ya l'utiliki na maï zaki kinisa mobile. Même ngani na fin de ma campagne tout ça msuboye journée demi-journée de jour mbaboto to na kongote mai pe na son de kozuya msupe mai bimité ya ona mona ki directeur provincial oya biso ya ngilingi ko soma kama mai soki makambo oyo ya corona bimakite de to volume makasi ba devait sale maki pona ko sumba ba tio pona ko bomisa bisika mususu ezali musa député te ndeko Zulu bisika mususu ozokima po o tunga liboso musala kosara ba poiza musa député non na ya nolité mais obakise to ke pesa yango ozo apena mai na courant sangisa c'est ça ndeko Zulu soki le na lobaka na isa ki na ndeko na ngai mukio na zoka onze na pambola ngai ndeko Zulu na kuti esika wana bato bazole kate pas ezali mutu moya longa ngiringa ki libanda lisate osala pont wana on a benga l'état et nazaki ba pont nazaki député te namoni balobi basali l'état sali te na mi fa nazana na bomba fona sunga la biko na to moni ndiko na ko saba pont wana isaki te ke opposa député non avant na kuma député na sali 10 ponts d'ailleurs pont tout ce ils en train de ko alulu na lulua na si dans un mois et demi bazo silisa yango ya kubenga yo tozana lo otala point nga kolubate soki na lobi omoni misala yango ba kusala non c'est musala député mais ils a kosunga okuza uzana yango ukangi maboko te il faut taper bande konote de kozuni yo kozana libota na yo uzana ngo ibele mais libota na bazo souffrir est-ce mourant ko za malamu to kozo c'est olali pe pongi malamu okutaki ngiringi boye okuti bato bambule beti bandako ekwe bato batiti na mai bato baza na pasi boye papa soko sayi soko apont trop de choses sauter soko nakanga mutema bando kozo bisika na sala ka pont ezali pona mutema mawa nebi kiza wa droit député mais mawa wana ne epese na sala ba pont wana. Voilà, honorable Edi Yeli Potosi sa chapitre ya réalisation sociale na yo fondation ils ont continué Moussa na ils ont continué siège Pezali ce qu'on peut ça déjà adresse à siège à fondation na commune Ngenge. Bon tout ça na direction Gambela balaba Movenda numéro 47. Problème nous surtout faut écouter na rapport ce qu'on y a ndako honorable Edi Yeli moya ko côté ça c'est pas côté quand on a mutimete on va na papa on va na bano on va na maman bango ba kenaka na siège ndeko Zulu mutu abatute mikolo kutu tobeke siège na malade oyo ba minganga ba konzi balobi ki to mi batela to kai moi bureau muke poso ito fungoli bureau atba kokoma ebele mukonzi mboka baki to sanga bato basanga na kebele te soki bureau fungwami bureau ya papa social bato bakota ka basala desa na tongo moko si to bito fungula bureau uzama muté mikolo ndenge bokoluzali to kanga ki bureau na twangi sala. Voilà na kutana kina mutu mota na zoya ndeko Zulu la télé misinga na sasoma campagne na bina kesa le mission na ndeko na honorable Edi Yeli abi voilà toningake mingi ngana za mona ngingi da na fauteuil mais il resala biso passe il fallait honorable Edi Yeli avant na ya avant na biso na commune ngingiri ya tiki biso commune ngingiri akene commune mususu. Merci beaucoup ndeko Zulu oyebi nazala ma campagne mais matu na ngeza ngingiri bande kuna ngai ba msenga député nazala ma campagne nazaki kuna omoni na biso ki société lelo nazala mona ngingiri ndeko Zulu ndengo boti lelo bana lelo soko boti lelo mona koli
Est-ce que sous afin nanda kuno li sous? Pas que loka vie. Il faut que le kuluka vite. De long ngaza mona ngengi lelo. Lelo na sali ba faire. Amone non, ba faire peut évoluer na sali ba boy. Na sali lelo na ina ma campagne lelo. Na sali na misu ezaka kuna. Na fandi kuna. Na za koto mais misu na ezaka kuna na kati. Chaque jour za na ngenge. Chaque jour ngali kutate. Omoni éducation na zo papa boti na ngai. Finganga na kondina ba kezo éducation mabi papa boti na. Mais le kutane na dimakate. Na ezaka chaque jour. Na ezaka 2-3 jours ça na kita na ngenge na tala évolution ya komena. Voilà, honorable Edi Yelipotosi dit sa chapitre ya réalisation. Alors, tozonga et pas ya Tony Binadia taba ouvert amata mwana ya Barumbu, tata Mobiti Freddy Takidi, tozwa nanu babilili ya ba assistance sociale. Honorable alobi que en tout cas moi été amesana na ngoko kabeza éducation kokunda bibembe kosomba ba cercueil ba maman msusu bazo kangama na ba maternité faute de moyens pour na robima abi ya kanga misu abanda yango avant comme député kokaba les abongo éducation total là ba image assistance sociale il y a honorable Edi Yelimona. Na cadre ya journée internationale de la femme, l'honorable Edi Yeli Molangi, papa lopango ya commune ya Ngiringiri, ayaki ko fête le 8 mars na ba mama ya base na ye ezalaki na siège ya fondation Yeli Molangi Edi film na mukuse oyo eza supervisé et pa ya coach Nenembala Milulu elekanaki kitoko na impact pe idéologie papa solution tango azwaki maloba asalaki ba mama surprise monene apesaki ba machine à coudre ebele na fondation pona ba mama baya koyekola coupe couture tope batinda bana na bango bayekola pona venir na bango ya lobby formation ekozala ofele oyoki ofele oyo offre monene papa apesi na bana na ye ya Ngiringiri pourquoi pas funa mobimba ba mama bomoni l'honorable Edi Yeli Molangi papa ya ba papa social vanda na yo papa bolamu leke belé le bienfaiteur. Bonne année. Ngiringiri le 31 ezalaki en ébullition. Pona koyamba papa na bango kolo lopango l'honorable Edi Yeli Molangi alabaki akoki kotika ba fête oyele kaboete nango akitaki na base na ye tangu ba député mususu na vacances parlementaires bazo wele la kokende ba poto kasi alobi na koki ko fêter bango te il faut la fêter na base na nga mabele na nga lopango na nga ban Ngiringiri nango ayaki ko fêter na bango aremetaki ba poulet pe baloso pona fête ya nouvelle an ele kamalamu na sengo wana bana Ngiringiri basangaki maloba te omonika papa social honorable Yeli Molangi fondation na yepo bana Ngiringiri ya otya komatele bilete po misala na ye emona na biso bilembo nyonso papa social okebo ba nyonso bado papa social sikobo lwa papa olia papa pesaka basé belé mais ba kokalité na zoro petit yango mususu le kondialo bito soso na mutu nyonso Sodi Ali papa social émotion makasi social bami sa bango de amen fois so yedi na bunda papa biso bakanga papa biso maboko edi la betai ba bitene so ngini be bakatu aka na député moko honorable Yeli Molangi fondation fongola nango ba porte bandakala doana posa ya batu nyonso basabere na kati ya fondation atozala Ngiringiri atozala Kasabo atozala cette commune yaka porte za ouvert voilà keleke belé moyena no baba na détail za te belé aumela akanisa biso pa maman na fin de l'année aumela na ngwende oui tangu tolobaka ke l'honorable Edi Yeli Molangi papa ya papa social aza l'exemple à suivre. Il faut bon dimaka. Pour na biloko boye, na ba propre fond na ye, andimi ko laisse commune na ye. Ah, papa et papa social, balingaka commune makasi boye te. Ngiringiri, botala, bozimele. Kolo lopango, ayebani. Biso bana mike, tosangani lelo, tolobi te etika tobongisa. Tolukalisanga bayaya na biso bakolo, bato a conseil oye.
population ya Congo jeunesse nationale basengi lelo mpo babongisa kobongisa Congo ezali nguya ya population bakonzi bayoka na matoi. Voilà, tout ça pour continuer. Mais honorable, problème il y a courant. Au PSA qui peut dire il y a nos bientés dans la commune il y a Ngeri. Ndegozo, n'est-ce que ma campagne na courant te. Abaki ma campagne ba devait seulement qui y a battu. Ma corona on est aussi ma campagne aussi ma poto qui a me blona. Mais d'ailleurs ngam ko ma courant. On n'est-ce que difficultés ali partout. Mais ni na saka koto na ma campagne. Pas social. Câble a wisali nini? Câble za problème na sala. Na ma commune ngape na sunga mingi makambo Italie makambo ya courant na sunga ba câble na sala kama donc so ba papa to na quartier bo to premier câble na sala kango bilili ngani na bilili o mona bilili za Eloba. Voilà, honorable Dieli Narbaki Ango, président fédéral ya MLC Funa 1. Funa 1 eza na ba commune ya Bandal, Kalamu, Kasavu, Buna, Ngiri. Alors, honorable stratégie nous en ango pona pour redynamiser MLC na Funa 1. La personne le président Ngacha Pembe Magumo, merci beaucoup. La confiance à personne qui a côté le président fédéral ya Funa 1. Merci beaucoup président. Vous savez qui choix malam. Donc aujourd'hui mon président Oyebi, bino bozala songi soni botambola ka. Oui qui papa social azali, ata leo na longo na ngenge lakini angali na bakuvote nga. Nazali mutu abatu. Président pesa confiance na place wana na kamba Funa 1. Bakamize bele. Tokumaki awa batunanga na sai ba réunion belé na ba président communaux pour ces ba réunion na sai président na ba président communaux na sai ba réunion na comité na ngai na bureau na ngai o na sala ki déjà na pesa ki commission déjà ba lukanda ko et ko zonse to sima pour makamba na bokono o ekomi ya corona mais corona ne te freine makambo so freine makambo mais en tout cas Funa ba ko za décider pour nini musa président pesa pour la tremisa fédération na biso Funa 1 ezala makasi pe na ngonga autre ko za élection tozo apé moi ba siège belé na kati ya Funa 1 en tout cas côté on a de kozulu zala na tiana c donc Funa 1 déjà déjà à conséquence donc to landela yo après maladie oyo to landela yo total à ce que implantation salami na Bandal na Ngiri na Kasavu na Kalamu to landela yo vraiment donc excuse oui pour la maladie babi rassemblement pas plus de 20 personnes, distanciation sociale, ma kashine oyo, mais tout l'année là on va dire. Ngapi na kutuna pila collection tam yangwana isalemi. Bino batu bazon boza songi songi na collection ndevozu tout ça ile. Donc bon mona ndenge Funa boza. Donc ba ndikuna so Funa, o ba linga jampe be magomo, bo kita mutema na pesi bino Funa nyoso mbote mobimba, boza la kimia to bana misala calamité, so kinza masongi maja corona ici. Voilà, on aurait dit litozo kene male na suka ya masona biso. Tout cela dans le MLC, sénateur Japé Bemba Gombo Azawapi, Pébélé Bazoloba, sénateur Azoloba, enfin une garania, et sa stratégie, ou bezali kamuni. Te, Nekozulu, Mokozazali, Nekozulu, Mokozazali, Mokozazali, Azana Ekimia, parce que Bolingi Alobani, Mokozazali, Makamba Corona, après ça, ils ont un message à Lobaki. Mokozazali, Azana Malama. Et le Rondini, Ozokanga na MLC. 19 ans na MLC et nous connaissons mona malamu na soupe wana MLC oyo chango na luto micro biki toko 19 ans na MLC nini pena e benda na MLC cause fidèle bo le fidèle de fidèle en tout cas le kozuna c'est que na mutu mingi wana papa na mingi baba peut-être et dit la zali mungala jampe na mungala côté MLC non bongo te et na côté na parti politique za vision lelo makanisi jampe be mazana yango ize pa dit yeli. Ce qui le lobby ndeko président na biso makanzi changer na kolonga pemba na moko na kati ya likoma MS et la moni vision ya ngai na Jean Pierre Bemba ebalani ya moni na koti na toujours ko kama idéologie na ye na toujours ko kama na MLC le fidèle de fidèle oui c'est ça 19 ans na MLC honorable Dieli député provincial parmi le maire élu il y a ville provinciale à Kinshasa tout sur la moké musala non assemblée provinciale à Kinshasa. Honorable, tu es banana liboso, nous salons les candengés ni l'assemblée professionnelle à Kinshasa. Merci beaucoup ndeko. Nasi tout ko kisa mubu o tu ko pesa biso mandat na ya la population et tout ko si ça awa le 30 mars
tozi na vacances na congé na biso tonge tozonga misala na biso dimo ko moni tonge tozonga misala wa maja corona eye et puis ça mokonzi mboka lobi moi to sangana susu isika moko ezalité to fanda nano tota évolution maladi nano ndenge ezotambola puke toyeba nano soki mikolo kwa soki tokosangana nini mais tozovole na biso malamu na assemblée provinciale ya Kinshasa. Voilà, bozo évoluer malamu etoki moi bilinga siège bozo tonga na sima assemblée provinciale. Siège bozo tonga. So na bozo tonga bino parce que ça député provincial na sima assemblée provinciale to ki ke fuite bimi ke zaki 500 000 bodef ki na banque mais bo pesika ka entreprise wana 100 et quelques mille. Différence on a 300 000 $ réseau mon anaté et dit il y a ce genre d'assemblée provinciale attaque député provincial mbonge bungi na assemblée provinciale bon ndeko Zulu omoni na mibeko na mibeko na biso assemblée oyo tambusaka assemblée provinciale moni ndeto ndenge to zongi na kati ya ndeto sisi congé na biso et to zonga na 3 mois wana to kinaka na contrôle ya bureau ngala zali na commission ECOFIN so peut-être ba délégué na commission na ECOFIN soki na moni mbeba izali na koloba mais nano to zongi na plénière te na peut to koti na commission wana te ngona ya no la yo izalité tozonga na commission so to koti na commission so mbeba izali ndoko Zulu koyeba yango so ki mbeba izate okoyeba mo ndoko Zulu. Voilà opesi et yano na motuna no mais honorable député provincial Mike Mukeba il y a commune à Lingwala za koloba exhiber même ba mikanda na ba etando na etando na ba bikano mike. Est-ce que oyo honorable Mike Mukeba azolo ba pona mbongo ndenge bungi na assemblée provinciale eza lokuta to eza so ah ndiko faut penser ça notre sosi côté on ndiko Mike alobi et cause à lokuta et cause à solo on a to éviter to bi ke mibeko na biso ya assemblée ndenge za na 3 mois so to di vacances to ça la contrôle ya bureau et to comme na contrôler to koyiba makanisi sona ndiko mo penser ça donc soki mama ya Covid esili tant bozonga nde boko yeba na commission ya commission ko kota na pour contrôler bureau ndenge sengi na mibeko ya biso ya assemblée provinciale ya assemblée. Voilà, honorable Edieli et monsieur Siline naeba 2023 Kalate honorable Edieli aux la double brassard candidat provincial en ngenge na national na funa ambition 2023. Bon moni ngai na respect na ngona parti izali mibeko parti soki lelo mokonzi ngapesanga confiance abino honorable Yeli okina provincial na national na komikitisa na mabolongo ya mokonzi na kokende ko processus mokozobi okotika la boy na provincial na tika na provincial so mokozobi okina national na ko bei parti na cause de songa mokote de ce kuta ipa mokonzi ya parti. Honorable Yeli président fédéral MLC Funa 1 et attache moko munene confiance munene au sénateur Jean-Pierre Bemba Pesio redecevoir été ata mokolo mokote eza lolenge na ngate. Message ya suka ota la caméra na baiban sur la télévision na poko lelo. Message na pesi bandeko na nyonso ya vila Kinshasa bolandi émission to salina ndeko Zulu bon bolandi o nyonso misala papa social azali ko sala na kati ya vila Kinshasa pe bandeko na ngai toza bolingo toza la bamoko po totombola Kongo na biso eloko zali ko sala nga passe message on azali ko pesa message pour makambo itali corona bandeko na ngai maladi on ezali makasi bokono nezo boma mingi tomoni na balibanda mboka ndiki maladi on ezo boma tous kana maladi na terre parce que zosala nga passe na moni to banaki maladi wana atozaki na dika to monaki bakangaki ba classe école kangamaki mais siko eloko isa zosala nga passe mingi biso baboti onga za na boyo nazali elongo na gouvernement te bazali kozwa mibeko ke bazongisa bana bazonga classe tozaki na dika tokangi ba classe mbango siko to komina 4 et quelques cas bana bazonga classe est-ce bana na biso bakoba ko se protéger malamu esika wana l'état landelango atalango na malamu nanu pona vie na ngai na sécurité bana bazonga na classe nanu to landelango bokono na malamu nanu merci bandeko na ngai pourquoi il a mo mabota na mabino nzambe abatela bino na maladi ya corona. Alors pona corona na pona bana ngirengiri bazo c'est la pe ba lave mete ya na ba masque ya honorable na bangote on a kala bayibi papa na bango papa on soki les allait lelo tozana ndako te soki mwana mwa nzote ndinga de buke na tonga ki hôpital et malade bandaki et tozuka ba conseil minganga tozuka maboko mingi tout ça boye na tsai dia bandeko nanga déjà batuke zalaki na ti batuke na ti bakisi déjà donc kuna ezali aki déjà ba masque déjà na tika bisika mosusu na okina pe proposer na continuer kotika ba masque partout na ngilingi. Merci honorable Tommy Batela maladi ezali
sukola maboko à tout moment, hein, à tout moment sukola maboko. Soko yé kouela nan koyamba bana te. Sukola maboko si maoyambi bana. Zalaka na désinfectant na onde na monango pa y avait un bâtiment na barumbawa de temps en temps il faut ko sukola maboko. Kashine il faut ezala soko ningi mbote ndeka to pesa ni na honorable hein totika makababali pwepwe na lobamo na moni garçon moko azo pesa mona mwasi moko bis na gangeli bango na bité botika garçon na répondre nga lobi coroner zo bana basité en tout cas esala nga passe botika babiloko bali pwepwe tika babiloko wana ke kobima pamba bima soki eloka kosala ezali obimi bino oyo na kebe tapi vie matolo te okele kuna ozwi maladi oyena ona ndako opesi bana opesi mama donc tomi batela soko ningo kosola boye tomi batela maladi ezali elike ali que na Madagascar kuna bango bazwi solution toyoki pe docteur Jérôme Mouniangi aye Kinshasa toyoki aye soki pa aye que ça la bien que nde toyoki président de la République abengisie aye Kinshasa et que ça la be pour Madagascar kuna bazwi solution et bon biso ba to ko appelle solution te honorable autoloba crainte neza pona bana bazonga kelasi mais faut te baquer ceux qui bana bazonga kelasi nous sommes en train de nous donc toko se tendre vers une année blanche et que ça la paie bien donc to mi battre la souris Jérôme wana boye la biso donc kisi wana pona corona nenga na Madagascar et que ça la bien mingi viezo parce que vieza à côté les mains hein na Kinshasa to mesana boité merci honorable Edi Yeli Borobarake honorable Lobarate yewana lobby asa député provincial boyoki ye malamu j'espère que bino bolandi à travers le monde bocha commentaire nako quitter plateau te sans que na remercier équipe ya honorable Edi Yeli Molangi toi na directeur Christian Boulou, tous en financier Jaguar Momba, chargé de mission Ladie Le Menga, toi en Dolim Voami, P. Justin, Lotondo, honorable dit il y a encore une fois. Merci, tout le monde dit que tous en a besoin, tous en a besoin de la émission Sembo, visible Nabisoza, ya Kofungama. Merci Nabino de Bolanda de partout, merci. N'avez un bête à mon Abarumbu. Tata Mobichi, n'a bien que Tata Mobichi pour y former au Saranate, Freddy Takidi. Merci à Tony Binda Diatabao, qui pour tous les grands maestros. Boutique à la Malam, rediffusion dimanche 11h, numéro M. Sembo, Borlanda Yango, semaine prochaine. Qui met à Colombie bis au besoin. Ma mission TV, le miroir du monde.